Quartier mobimba bafingaka kaka père na bino, aye alakisaka nino bimba mituka elingi oyo banini, soki père na bango amenasaka bango, père na bino amenasaka quartier mobimba, moto akokaki na aza te. Eye nini eye? ONG 5 TV, ONG 5 TV. Chaîne na YouTube ONG 7, babi ONG 7, chaîne ya sika. ONG 7 TV, ONG 7 TV. Awa bokozwa bafilme ya bien, bagagi ya bien, idée professionnelle, idée professionnelle. Chaîne du nouveau, pas comme des autres quoi, balobi awa nde place makambo ezali. Voilà, merci beaucoup fidèle internaute abonné de l'ONG 7 TV. En tout cas, et vraiment makasi que vous êtes tellement très nombreux. Il y a Roland Biso et puis vous continuez toujours à s'abonner massivement na ONG 7 TV et ça la biso vraiment bien. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Aujourd'hui, je ne suis pas seul. Ndega Bomesano, naza accompagné d'artistes et musiciens du groupe F Victime. Naye nde beta beta vraiment masolo concernant F Victime, concernant sa propre carrière et puis concernant musique congolaise mobimba, parce que tozala na musicien te sans tobeta lisolo ya musique ya mboka wana, vraiment eza le roi tosala lisumu. Et j'ai dit comme ça un grand merci à papa Janou Kachala, un grand merci à Kaden Tsundi du 21e siècle et pourquoi pas aussi dire un grand merci comme ça à celui qu'on appelle Guillaume Tingani le conquérant. Gino Loso, bonjour. Ouais, bonjour, bonjour père, bonjour. Bonne santé. Santé bien, ça va. Donc Nzambe azobatela malgré badifficulté eza, mais Nzambe azobatela, donc on est ensemble. Mais apparemment oza neti kaka mwa trop calme, hein? Ouais, moi trop calme, naza moi trop fatigué po lobi tozalaki na match na Kinkole, F Victime tobetaki na baprésident Dieudonné Chiko que je salue. Malgré topolaki, mais eza football, eza loi ya foot, banul ezalaka. Ale tobetaki déjà 1-1, retour nde tobetaki lobi, topolaki 2-1. Donc voilà, donc moi fatigue eza, mais on est là. Mais apparemment baninga baobetabeta bandule ya bino nde Victime ekomi nongaki papa ya football, hein? Non, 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 oyebi kaka mo bakufa, faut respecter mwa mibeko ya mboka. Covid-19 ezali, faut mpe kobatela bafanatike oyo balingaka biso, balandaka biso. Tokobeta te en dehors ya loi ya mboka. Ntango babi bapekisi barassemblement, faut kotosa. Mais d'ici là tobanda biso baconcert soki bacouvre-feu elongwe. Donc voilà, bao bazobeta mpe c'est pas mal, baobeta ezaka mpona kosepelisa bacongolais, mais biso mpe tozali, oyebi kaka F Victime mwa likolo quoi. Donc voilà. Voilà, F Victime e likolo kaka ndenge yo mo olobi wana. E tozonga no na kati ya F Victime. Ça fait déjà combien de temps oyo F Victime babimisaki album oyo bino boparticipe? Ça fait déjà combien de temps? Depuis 2018, hein, novembre 2018. Donc soki tokoloba boye, donc toki déjà 3 ans, hein, 3 ans je pense, ouais, donc 3 ans déjà. Sikoyo na ba 3 ans wana nyonso oyo eleki wana, est-ce que bino mo entre bino na baya ya bomo anteke neti eza mpe exploitation, hein? Parce que barépétition ebele, ndule banzembo na bino ezobima te. Ezobima te ndenge nini? Te, kasi oyo bino boparticipe, tondeka bosalaka aigle. Oh, mais ebimaki, boyoka yango te, ebetaka te. Ya bino kasi 3 ans déjà. Ozoloba banzembo ya bamusicien? Banzembo ya bamusicien te, mais banzembo oyo F Victime baaccompagne Fally Ipupa. Oui, 3 ans déjà, 3 ans déjà. Ti lelo ebetaka nga, ti lelo nazwaka barevenu ya vocal na nga, natia na souci comprendre. Donc c'est à dire ya banzembo esala biso ke tokóma mwa bastar, totya bongo mpo so na bistar bino bolobaka ke bango baza baorgueil. Donc voilà, donc eza banzembo ebetaka ti lelo, tolelaka yango. Donc voilà, donc Mais bino mo mpe nde bozalaka wana entre bino, boyeba mpe ke bwaka borgueil, mpo nde olobi wana, so olobi tokóma bastar, balobake tozalaka mwa borgueil, boyeba mpe ke bata F Victime bwaka borgueil. Non, non, eza ndenge bino bato bolobaka. En soi boye, nga mo nayebi ke na nanga simple, bato to bazalaka na nga mpe mwa trop bayebi ke wana c'est un bon garçon, garçon simple. Donc voilà, mais eza par rapport nanu ya grandeur ya orchestre, peut-être nde bato batalaka biso na mosika, e wana misi afali aomona danger, soki po approche aobanga, amona loka aso napesi ye mbote ya budenga. Non, non, toza bato, toza bahumain. Non, non, ye kutu nayebi ke oyebi ke aza parmi baartiste oyo baza aimé na Congo, na Afrique. Pourquoi kozala un orgueil, kozala aimé? Je pense pas. Donc c'est aza simple gars, donc aza mpena leader moko boso okutani, ayebi osolola, ayebi osolola. Mais sauf que elingi oloba te soki oza danger, oza star to nini, faut solola na motu nyonso, non. Moto nyonso mpe moto areproche te. Moto mosusu mpe fo bosukaka na mosika, moto mosusu mpe tosololi, donc voilà. Neti wana moto mosusu mpe fo bosukaka na mosika. Djino Loso en tant qu'artiste et musicien, puis na milieu musical, kasi bato nini oyo yo mpe na bango, c'est-à-dire osapprochaka na bango à part ya F Victime, baartiste musicien ya Congo? Naza ebele, ebele, ebele. Tosolaka bien. Neti master na ngai Ibrator Mpiana, tokozala bien. So nake na répétition na ye, yambanga bien. Toka même babina file wana, tout malgré tout tomonana mwa kala, mais sans rancune. Donc so tokutani, mbote erataka te. Baza ebele, même Fabrigas, donc wana kutu maestro, donc. Mais apparemment otangaka bato oyo boza na bango presque na secteur moko, bato matete kaka wana. Non, natangi kasi oyo ngai naza na bango na motu, oyo naza na bango na motu. Bon, so tokei neti libanda, libanda, bon, bato mosusu baya libanda, toswana te, tobebana te, mais toyebani te. Donc voilà, ngai na otanga oyo oyo ngai nayebi, oyo toyebani, tosololaka. Bamisusu ezaka toza na biso na problème te, mais toyebani te, donc moi mpe tosolola eza te, voilà. Et s'il faut faire une différence entre F Victime na bagroupe mosusu oyo omonaka, zala vraiment direct, zala franc, kokotela F Victime te mpo ozalaka kuna to flatte eloko, mais zala vraiment clair. S'il faut faire une différence entre F Victime na bagroupe mosusu, analyse no ezala nde? Différence comment? Nasala différence ya? Différence entre F Victime na bagroupe mosusu. Comment est-ce que vous évoluez? Comment est-ce que vous vivez babiloko wana oyo esalaka ke bamusicien bazala? Nao comprendre question te. Différence ya kozala? Niveau, level, mode de vie ya bamusicien, baproduction. Ah, mais makambo oyo otunanga, mais yo moko oyebi. Boso nalobi, olobaka kaka na côté F Victime te, parce que vomi kutu longola nde F Victime, tunanga bagroupe mosusu, comprendre. Poso nalobi na baproduction, c'est F Victime. Biso tobimaka trop lelo na Congo. Lelo na Congo, biso tobetaka trop baconcert ya libanda. Na kati, bien sûr, tobetaka oyo eza nango mboka na biso. Donc tomesana déjà bafikini, tobetaka ba en plein air, tobetaka na biso. Mais libanda Congo, biso tobetaka trop, toa sollicité makasi, même mpe na ndenge alevel ya mouvement. Lelo so boyebi atanga bamouvement na Congo oyo ezosala ya bagroupe oyo ezosala ke musique congolaise ezala, so toya ba les zéro te, faut tozala ba les premiers. Nayebi te so nakosi. Pour les deux kutu te, pour les deux, pour les premiers aza te. Donc c'est à dire biso toya ba les premiers. Natia yango bongo, biso toya ba les premiers. Les deux mpe aza te, les trois mpe, quatrième ndako ozala. Quatrième wana kasi ekozala banani? Te, wana bino moko mpona poso. Ngai nalobi ekóma o osalaki polémique banini. Ngai natie na nga biso. Voilà, Djino Loso, tosalaka eloko mo boye ya bien mpo bato baotala biso bacomprendre eloko nini tolinga tosololela. Ngai na otanga eloko ya kombo ya groupe, soki eza bango nde bale quatrième, obi eh. Etanga no. Villa Nova ya maestro Fabro? Te. Te. Jet Set Affaire Egola? Te. Wenge Musica Maison Mère? Te. Quartier Latin? Te. BCBG? Non. Sikoyo baorchestre nyonso wana na otanga wana nyonso wana, yo ozotyaka non, mais sikoyo nayebi te. Nani? Baorchestre tout na otanga wana oyo yo olobaki baza bale quatrième, mais natangi baorchestre otie kaka boye. Siko orchestre nini eza quatrième? Empire Bakuba. Djino Loso, kosalanga boye te, pardon. Empire Bakuba ekufa kala, depuis pepe kalaki. Ape nanga Djino Mbafu azali ti abeta ndula. Oui, azalaka na orchestre, oyebi te? Ata mpe chiffre 9 ya Robino Mundibu, mutu na bino, rien? Te, mutu te. Kasi yo nga natangelo soki kombo orchestre na biso Empire Bakuba, yo boyi mpo nga tilo nayoka banzembo ya VPP, banzembo lokola ba escroquerie yeyeye moyibio, yosilisi banganda ya Paris o bamonaki yo na Montfleury ye o nga naleli yeye, nga naleli yo, nga naleli yo, nga naleli, nga naleli. Donc c'est à dire après El Rey Mago de King Aigle, donc ya na groupe moko te nasepelaka nango lokola Empire Bakuba ya feu Pepe Kale, pe ya son âme. Donc voilà. Voilà. Quatrième nde wana. Quatrième nde wana. Sikoyo naale na nga na mposa tozala na biso kaka calme nde yo ozalaki na nga na ebandeli, mais ndenge okie na nga déjà boye elakisi ke fo tokɔtaka ape jango mbaa moko. Obi? Geni. Te, kasi je oyo bandi ti. Bon, meka nakota genre so mpe ya mabe na obima na nga ti. Voilà, comprenez. En tout cas, un grand merci comme ça à celui qu'on appelle Dit de Badila Mokonzi à London, Christian Dangi Gattuso, grand garçon d'Égypte. On est ensemble, frérot. Gino Loswa. So tolobi to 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 solola na ndenge makambo elekaka na Kisasa. Ça vous fait comment ya koyokaka na banzela bato balobaka ke bamusicien ya F Victime ya Fally Ipupa bayebanaka mingi te, contrairement bamusicien ya Jet Set ya Ferre Gola? Point. Ya solo, bamusicien oyo oyebi bayebani koleka biso oyo so batete so aleki awa, bato batondi bakomolanda ye, nayebi te eza nani te. Nga nalobi kaka bamusicien nini oyo oyebi soki aleki awa, bato batondi na koya wana, ye aye star, ye nani, neti nani? Oyo bazala na bamouvement bato. Ouais, baleader te, obi bamusicien non. Na tout nyonso ko question, excuse, nayebi ke baquestion eza ya yo, baréponse yanga, mais yebisanga musicien nini oyo soki atemi ya groupe moko boye, soki atelemi na coin, bato batondi, star, bato bayebi ye? Nde tozaka boye, tovai tosala émission na biso kitoko, bato nyonso baza ya kitoko. En tout cas, grand prêtre na nsima wana ya kosakana te, kitoko. Gino derrière la caméra, kitoko. Bayebisi biso na libanda eza ya koyinda, Mark auza ye wana. Oh, ayeyinda. Ah, tomonana, tokutana na bacoin, donc moto kuta ayebi ye te. Fo biso nde bato ya cope yango toyebaka moto yango ye wana, tajo wana, aventurier yango ye wana, mais bato mosusu bayebi na bango ye te, ayebani te. Kim Jong Premier. Biso nde moto oyebi mpo tozalaka na cope yango na yo mpe loko oza na cope yango, oyebi ye. So bengi ata petit wa mwasi azoleka, tuna ye Mark House aza nani, aso nayebi ye te, nayebi te. So nakokosa, tobima ata libanda, tozwa ata petit moko ya mobali to ya mwasi, oyebi Mark House, tika natanga ata bakombo blanc, omona. Donc c'est à dire, voilà, moto ayebani te wana. Basuccès, makambo makambo wana kalakala eleka déjà. Basera ba Werrason bazalaka bato basala basuccès wana, eza baaigle, baare bazalaka na baquartier latin, ocomprendre? So aleki boye, bato bayebele. Musique échange mwa forme, ekoma beta nde oloba nango. Grand prêtre Blaise Bula, beta nde, bina nde, yemba nde. Donc voilà, musique ekoma bongo, musique ya basuccès oyo olukana moto atemi na coin boye, fule ye, à part 20 tonne, nayebi te. So aza lisusu wana na bagroupe oyo ozoloba wana, nayebi te so eza nani. Natangeli obe rien. Te, eloko ya te, yo nde okanisaka bongo. Maintenant mpo omona yango te, omona jo otangi wana temi na place moko, bato batondeli ebele, omona yango déjà na ndenge na yo moko, ata na coin moko banda oleka, nanga telemi, nanga atondisi bato boye, oyo jo wana oyo otangi nkombo wana, omona déjà. Voilà, il s'appelle Gino Loswa. Eloko esalaka moto ayebana, artiste ayebana, eza œuvre, eza œuvre, eza mafinga te. Beta mpe, beta mpe, bato bayoka. Po biso toyembaka, so oyoki neti album na biso ya Contrôle, oyoka bavocal, biso mo toyemba album wana to eza teke bake babeteli oyo na poto. Non, non, mafinga nde peut-être so bato bayebi yo take impoli, yo moko oyebi kaka. Mpo oyo eloba na nga vie na biso oyo aze kua solo mabe mpe eyebana, bato balingaka yango, mais bato balingaka yango te, alobi eloko moko ya bongo. Donc voilà. Sikoyo moto ozolobela wana par rapport ya œuvre wana, parce que émission eza ya yo, Gino Loswa. Nalobi kaka mpo yo nde moto okendanga na terrain wana, ya terrain moko eza glissante, mais nameki kaka koéclaircir yo mpo comprendre. Tosisa na biso ngo mpe kaka totourner, parce que on n'est pas là mpona kobeta kaka yango. Mais sikoyo motu nde olobeleli kaka œuvre ke bango mpe baa na ba œuvre, neti motu oyo totangi ye kombo wana, aa mpena na œuvre makasi, abeta baguitare na banzembo presque ya baalbum na bango nyonso. Donc nde tokomosolaka masolo atyo yango, tochange lisolo te. Biso tona baactualité ebele. Donc Tokos d eza na terrain, donc baamor, banzembo ezobeta ba 8e merveille, banzembo ya français komodunda, banzembo ya lingala tokomo comprendre te, na bacolonnaire na bamoto bakomo préféré na bango banzembo ya français. Donc voilà. Banzembo ya français wana mpe oyo obeti lisolo wana, tokotana Tokos de wana. Ça vous fait comment? Est ce que déjà bino mpe boparticipaki na Tokos de wana? Ouais, bato baparticipaki eza mingi, bato ya nsima oyo tobengaka baguitariste, badrummer, bango babeta mpe quelque nzembo. Biso nde bachanteur toparticipe te, là faut koloba ngo, comprendre wana asali te, wana asali yango na poto na baartiste mosusu oyo baza à l'étranger. Donc voilà, mais artiste nini nakoloba nini, instrumental eza na baartiste na biso, baza banzembo mosusu baparticipaki oyo toza na bango na groupe. Donc voilà. Voilà, sikoyo. Album wana mpe kaka tobanda yango na Tokos ya liboso et puis tena na Tokos sikoyo. Bino moko bana Fally Ipupa, ntango bootala ke na bagroupe ebele ba Tokos, Tokos, Tokos ebotami botami, bomiloba ni est ce que eyeya mpo ecombattre Tokos na bino to bayaka mpo babetela bango mpe kaka? Te, tembe nde esila. Bazalaka tembe, donc toyebisa bango tembe esili. Batiaka tembe, mais tembe esili. Siko bakocomprendre te oyo nde bakino baloba bopola, mais bondima te. Donc c'est à dire ere bayebisaka bango, bango bato biso baboyaka: "Eh, biso tokoyemba na bafrançais te, biso faut nanu barumba, biso français te, faut to lokolo ya vie Lwambo." Ntango bakoti na français na atindi bango, biso mpe totemi kaka, totala kaka. Boyaki, tondimi lisusu, totala kaka lokola kizengi kaka yo moko. Donc c'est à dire bato tout bacomprendre ndeke Aigle aza sauver le guide, aza unité de mesure oyo bakomobenge centre de, ah, bon, yo oya comprendre. Donc c'est à dire bato tout bacomprendre ke faut balanda Aigle, aza numéro 1, ye moto aopesa nzela. Donc yemba na français, soki oyembi na français te, tant pis pour toi, hein? Non, bango nde sikoyo, c'est-à-dire eza na bato bakocomprendre makambo baosala te, akocomprendre kambo baosala te. Soit tikala na position na ozalaki na, mais ere oye na position oyo bandaki koboya, okomi déjà tantôt plutôt, donc okomi deux poids deux mesures. Donc comprendre, donc c'est à dire banda kocomprendre te. Aigle ando oyebisa bango naosala album na nga bafrançais, naoyemba na français, baboya yango. Mais lelo baye suka na monde yango, moto atindi bango mpe te, moto balakisi bango mpe munduki te. Donc c'est à dire yango olobaka eza na bato oyo ayebi ke baoganye nga, mais mpo andima oyo kasi osoni soni, andimi baoganye nga, esala fo baya nango sikoyo na bandenge moko boye neti ya kobatama. Nzoka bana Kine mpe batimba déjà, Bakinois tokóma déjà éveillé, bayebi dayaki ata jo aventurier, makambo aboyaka yango akomosala lisusu. Donc ezwa bango suta yango moko, tobaka vitesse comme Rolls sur moto, donc sur wewa, donc voilà. Voilà, il y a une question au mutumo atunenga maître Kandolo 4 pattes FC nga boye. Isaac, le jour où ozana na soit Fally to bato Fally, tunelanga na question n'est pas na bango, parce que Fally pour babeta Tokos début son tout monde yango correct, makambo nyonso esali esali. E ntango ayoki ou soit ntango baactualité epanzani, Ferre Gola abimisi Regarde moi et puis azobimisa su album na ye Harmonie, et du coup Fally mpo bazongi studio mpona koke esala réédition ya Tokos 2. Est ce que eza mpona koluka kaka kocombattre to ye mo mpa santake Tokos yango ekóma mpena na niveau azozela te? Non, biso tokombataka, so tokoma combattre Congolais, entre nous les Congolais, biso totalaka libanda. Aigle, biso mona mosika, Congo kutu te, tokalkulaka bango te, comprendre. Donc calcul kutu eza te. Donc neti biso makambo tosala, neti Aigle te azongi, ezalaki déjà programmé abimisa Tokos 2, après aoya kosala réduction ya Tokos 2. Donc c'est à dire eza teke asali yango d'ailleurs loko moto alalaki asutuki bango kuna bangi babimisa, akimi mbango na studio po yepe. Non, ezalaki déjà programmé aosala bongo. Donc voilà, biso tokalkulaka makambo aya Bakinois te. Donc entre nous Bacongolais, biso faut toluka nde tocombattre, mais baétranger, voilà. Baétranger wana oyo boluka bocombattre, nga na toyebi soki otalaki te, me nga mpe natalaki, bandeko mosusu baza mpe batalaki jo moko ya Côte d'Ivoire, place oyo bino bokendaka trop, abi ke na makambo ya baartiste musicien chanteur, Fally Ipupa n'est pas un chanteur. So tolui toclasse Fally, faut toclasse côté artiste les plus stylé et non côté chant. Esalaki nde Wana nani? Jo moko na Côte d'Ivoire. Aza étranger? Aza étranger pene ya Côte d'Ivoire, place oyo bino bokendaka trop. Abonga alandaki te, alandaki te, moyen na nalobela mpe makambo yango eza te. Bon, voilà, mpona répondre faut nalanda ye, nayeba alobi bongo pourquoi. Voilà. Voilà, il s'appelle Gino Loswa. Gino Loswa, zongisa biso no mwa moke na sentiment ya souci wana, parce que bato ebele ti to baotala o boye, bana mposa bayoka kaka voix na bien ko wana mwa fatigue wana, mais vocal wana ya souci epesa makambo. Félicitations déjà. Ouais, merci beaucoup. Donc oza vocal moko boye, bato tu bayebi bafe na nga Alino Moke, grand prêtre, mon vieux José Lomami na kati ya Paris, mon vieux, napesi mbote na Eric Mulumba, moto ya Alino Moke. Napesi su mbote na nga nanu. Epai ya Niclette Duma. Ok. Susi filo ekoli pacheli katembu yaka nzoto ya Davilu teteleki pondu na loso Alino Mokeri Ken Mola elengi ya makoso eboya fourchette. Une pierre vaut mieux deux que tu l'auras. Joujou cinquième race PDG Onifa okoboma ngai lebolu tete si bosadilwa ye Sandra Dingwidi Dax Colina ye. Donc voilà, oyo eza mwa vocal oyo epesanga mwa makambo quoi, nazala mpe Djino Loso. Siko entre bino ntango bwaka na kati ya mouvement Aigle the King Fally Ipupa Lifa aye abi que Djino Mbasi un tel boyemba na nzembo botya ba vocal, ntango bozongaka boloba neni yanga fo eleka ya moninga to natya na nga kaka mpo natya? Oh, mais eza concurrence, faut ezala bongo. Donc nga fo nasala vocal na nga eleka ya bato tu oyo kuna mpa okonte ngai mpe nga mpe fo nasala eleka ya bato tu. En plus biso osala bavocal, oyebi nzembo oyemba te. Biso toyemba banzembo kaka okuti nzembo na studio, babiso bango tia vocal. Alors soki oza professionnel te, erevese. Biso torepeta banzembo te neti ya orchestre mosusu, après bake studio, bake no rep, barepete barepete, après bake studio. Non, biso okuta nzembo na studio jour mpe baoyebi biso ya kotia vocal. Donc c'est-à-dire oyoka kaka nzembo yango na studio. Biso travaillera bon, mais ezalaka mpena concurrence. Donc c'est-à-dire faut beta eloko moko boeleka ya baninga to neti ngai nde nabeta vocal oyo na souci. Donc nabeta yango na baniveau moko boye. Chance mpe mutu na ngai Emani, Emani Tosh, lokola apaki mpe asoda aye mpe na eloko na ye. Donc na minute wana ndenge nabeta ye bongo, so ozalaki mutu moko lemba lemba na ngai nabeta okao. Mais chance Emani mpe lokola déjà akotaki na esprit déjà est victime, abeti mpe eloko na ye. Donc yango motu soki deux vocal wana, donc kano, voilà. Djino Loso, tu as fait combien de temps na kati ya Victime? 10 ans déjà. 10 ans déjà na kati ya Victime. Wana bandeko mpe oyo yambi bayekuta wana kati? Oui, baza ebele, ba Imani, ba Mbasi, ba nani, banani susu, bababi, bagema, nani, identité, nani susu, baza ebele, baza ebele, baza ebele mpena baye bakutinga déjà na mouvement. Voilà, ils sont tellement nombreux qu'on a bakombo nyonso na bato nyonso wana baye na nsima na yo. Djino Loso, ça te fait quoi ntango ekomaka ke bookende poto e bato bayaki na nsima no bakei, mais Djino ake te? Nayebaki oya wana. Eza boulot, eza boulot, eza sélection. Eza lokola obeta na Real de Madrid, ata batie yo na banc, oza joueur ya Real de Madrid, comprendre? Bakozwa yo mpe te, bakoloba bon, peut-être totie nao bajoueur oyo babanda 11 à départ bango oyo. Elingi oloba te nde batie yo na banc oza fouteur, non. Tomona yango la plupart ya bamatch ebele, mwa joueur bakoti auti na banc, bakoti kaka na terrain boye, match échangé. Donc voilà, eza mosala ndenge coach na biso ye moko Aigle akendaka nango. Po soki nazalaki incompétent, peut-être anga abenga na nga, mais lokola atie wana, seke ozomérite kozala na groupe. Oui, eza na bamaster ebele mpe babengana bango koza boulot eza mokie par rapport ya niveau ya groupe na niveau oyo opesa mosala eza mokie, comprendre? Na biso topesaka mosala, nayebi te so deja oya ata na répétition, ata baconcert oyo. Donc voilà, eza kaka ndenge coach aponaka joueur oyo, moto aobanda joueur oyo nde tookende na ye. Donc voilà, lingi oloba te babengani yo na équipe. Et donc boulot yango wana, voilà. Et maintenant, pour l'instant, baprogramme ya groupe F Victime eza ndenge nini? Bozaka pale pale to baprogramme ya libanda mpe so eza? Ouais, pour l'instant towana na pale, mais baprogramme ya libanda ezali, sauf ke eloko ezoboma biso Covid. Bapays ebele mpe baconfine, mosusu mpe bana bacouvre-feu nde biso eza na Congo. Donc moyen mpena tobouge eza te, mais eza na baprogramme ezali oyo soki baconfirme topesa bino badate, bomona kaka bato bakoleka bakopesa bino date. Mais pour l'instant tozo répéter, totravaille tokos d po fo tomela yango. Eza album oyo biso te moto oyembi, banaza bayembi, ba Dadju, ba Mat Corpora. Donc c'est-à-dire faut komela mpo wana baa bamindele, bamindele mais à la peau noire. Est-ce qu'il faut komela babiloko na bango wana tout? Donc eza ah déjà na miti soki so otieka podium Victime ebeta, donc obule loka nani Dadju azali. Eh, obele lokola Mats Kopora moto aoyemba. Donc tout déjà tomeli yango tout. Sikoyo moto abanda ozwaka mpe biloko ya Buba Kusto arasu te. Nani? Une bouche de moi. Tobeta masolo ya bato baye boyemba. Comprendre? Voilà, comprenez avec les musiciens, c'est vraiment comme ça. Une bouche de moins. C'est-à-dire que pot de fleurs nde ba groupe mosusu baloba. Vocal otuna na ya Buba. Ah, beta maroute dada. Bato nyonso babeta yango. Biso tout tosala yango donc. Eh, une bouche de moi. Eloko échanger nango te. Voilà, en tout cas, surtout Betty Lisolo, même bato baota biso pe baosepela mpenza mingi te. Nous sommes avec un soldat du groupe est victime de Fally Ipupa, en tout cas, qui est Djino Loswa. Ayemba yemba, asala pe bato ba biloko moko boye ya bien, esepelisa bato na canal ya banzembo na ye. Et c'est pourquoi tosola na ye, c'est-à-dire il représente directement Fally Ipupa. Les questions oyo elingi ezala posées par Fally Ipupa, tellement qu'on a son représentant, ye nde moto ao répondre yango. Esalaka bino ndenge nini kotala lelo, hein? Ba jeune oyo baoya pe, c'est-à-dire tant tobeta lisolo ya génération nde bakomisa yango cinquième génération ya baFally Ipupa, et puis sixième génération baGaz Mawete, baFabregas, surtout bato babeta musique urbaine. Ntango bootala bango kosatake na Fally Ipupa, bino bato bwa basoldat Fally, boyokaka ndenge? Rien du tout. Esalaka nango eloko te. Eza nango kaka faut comprendre que eloko ya bien nde yango bato tu batalaka, babambaka libanga se na mbumu etela. Voilà, ntango biso tomonaka makambo ya bongo, elingi olakisaka père na biso ya danger. Eza lokola quartier mobimba bafingaka kaka père na bino, aye alakisaka nini bamituka, elingi oyo banini, seke père na bango amenasaka bango, père na bino amenasaka quartier mobimba, moto akokaki na aza te. Donc voilà, nga sikoyo makambo bango basalaka wana, kakipakankokolo.com, biso tozoka avance kaka. Ocomprendre? Yo bamba no libanga ya loko obamba tio mo libanga, mais aotala oko te, aokende kaka. Na ya kozwa lance mpena kobeta boye, aigle akweya, akufi na se mpe bookipe kaka te, mpo bato yebi ke Fally Ipupa aigle. Sikoyo musicien mwa mboka na biso azwi mpena lance, abeti boye, ta aigle akwei, bookipe kaka te. Aigle aza aigle, ndeke aza ndeke, mwano mpe aza mwano. Ok. Image illustration eza oyebi. Je pense pas que nayebi te soki oboma aigle na lance. Ata na documentaire mode otala, baboma aigle na lance, je sais pas soki otala, nga natala nano te. Donc voilà, donc ningo oloba ke sortons. Fally Ipupa papa na bambwakela ti ye mpe abwakelaka musicien moko ya mboka na biso, ayebisaka ye bonne nuit, et puis ti lo mpe ti pango alala. Oh, bo bonne nuit yango, bonne nuit eza mbwakela. Oh, bonne nuit eza souhaite ya bonne nuit ake elala bien. Voilà. Moto wana actif, moto azosala makambo, bino bopesa bonne. Oyo abwakela na abwakela moto te, alobani kaka bonne nuit. Donc c'est-à-dire ere oyoki nzembo wana, aloba na nzembo na flyer, ere oyoka aflaye kota ata yo pimelinga bambongola yo na mituka. Donc c'est-à-dire ere ko musique yana ekota mbambangangba, donc senti epesa na pongi so ozalaki likolo ya mbeto. Donc mbala moko fona souhaite bonne nuit, voilà. Nga soki na biso moto oyo alobela bonne nuit wana. Ya wana selon yo, bino bolingaka bapolémique. Bon, yo olobaka. C'est pas forcément kolinga polémique, parce que nga na toyebi que ata tologi, totuna ata bana mike, bayebi que na Kisasa, s'il faut parler de Fally Ipupa, on va directement Ferre Gola. Wana na Kisasa. Na Kisasa. Ah, bon, na Mali, na Togo ozomona. Omoni makambo oyo ti tobandai na biso bien, tosola na biso calme, mais yoka nde moto olinga otindanga nabimisaka bamakambo boye oyo esala bato le mosusu mwa mpasi. Non, problème te. Yo sikoyo problème no eza nini? Bolingi kocompare pourquoi entre deux frères, hein? Aigle na mutu no ozotanga wana baza bacongolais, baza baartiste congolais, hein? Non, nga nakosala promotion ya Aigle F Victime, nga moko Djino Loso. Donc je pense pas que nalongoli bino mosika boye na palin mpona banotanga bakomba bato baartiste nyonso ya Congo. Donc là, c'est qu'il faut bafuta ngai, batianga mpe là. Donc voilà, c'est à dire biso osalaka mosala na biso, biso mosala na biso eza ndule, musique. Soki okokoka lisusu te, elingi oloba te babino bonne nuit. Non, soki okokoka te, bosser, travailler. Soki omoni kokoka lisusu kosala yango te, alors bonne nuit. voilà. Djino Loswa, artiste et musicien. Lelo pe osali par exemple carrière na yo, hein? Okomi na succès na yo oyo okomi na oyo naoloba eza question. Okomi na succès na ngo na yo oyo okomi nango et puis wana motu moko boye oyo peut-être ba rivalisaka bino na ye. Et du coup ba invité yo na soirée moko boye quelconque. Ntango okomi wana boye moto wana mpena bato tout bayebi ke yo na ye ekendaka bien te. Mais bayambi yo na nzembo ya moto wana. Wana wapi? Na Cameroun, nabeta liso ya Cameroun. Wana ezaka montage oyo. Nga aza na ba image vrai. Na otindela yango na WhatsApp. Mona nzembo oyo bando babeta ezalaki kutu nzembo ya ba Congolais te. Ezalaki nzembo ya ba Camerounais. Tellement bazalaki na besoin ya base. Yango bazwi kaka na bato na biso ba internet kaka bazwi bobengani ba insérer nzembo ya système mpo babimisa yango. Ah, yebi ka star lokola grand star, super star lokola Aigle akoti na boîte moko boye ti akobima fo botia kaka banzembo na ye. Ezalaka bongo, je nayebi te so nakosi. Donc voilà, wana ezalaki bando oluka na bango kaka base, mais esimba nango mpe te, eleka nango. Donc voilà. Et voilà, en tout cas, nous, petit à petit, nous avançons déjà vers la fin de notre émission avec Djino Loswa. Nayebi te, mwana Matete. Na Matete, pe ba musicien baza tellement ebele, okobetela biso kaka mwa lisolo ya Matete ata na une minute kaka. Lisolo neti Ya ba artiste musicien, ba master bozalaka na bango, banda okutana na bango série obanda. Baza ebele, baza ebele, bato kaka natangelaki bakombo wana, bafabrigas, maestro, ba Ibrator, babina file, bajunior mutukwa, barobinio, ba motu na ngai su nani, Ronaldinho aute pa Kester, azalaki pa Wera. Donc bango to wana, c'est la famille. Donc bato oti mpena batinel quoi, fandi mpena mwa basera wana mpe tondo noale mpona tika nanga déjà obeti mwa detafa noir, osimbi guitare ka, donc tograta mpena ensemble. Donc voilà, donc baza mpena bamaster, toza mpena baproblème te. Ti lelo motu moto aévolue na coin na ye, donc motu moto aosala ndenge Nzambe aosungela ye. Donc voilà. Voilà. S'il faut retenir quelque chose de Djino Loswa, na passage dans l'émission, bato là, s'adresser vraiment na bango. Bato bako retenir nini na passage na. Ouais, bato ba retenir kaka bo consommer toujours Tokos D, eza na terrain, boyoka banzembo ya bien, réduction nango mpe ezoya. Donc à bientôt la boyosa banzembo, boyoka ba feat mosusu na ba Yusufa, donc ebele ebele ba surprise ezali. Tozobose kaka en attendant makambo ba couvre-feu esila, mwa ba pays mosusu mpe bakoma mwa, hein, déconfiné. Donc po ba pays ebele bana besoin na biso. Neti dernièrement bongo toke Gabon, mais moi toke eza te, bongo kuna mpe couvre-feu kaka. Donc voilà, donc bato mpena baozanga biso, ba concert ezomanke biso, mais toza na choix te, vaut mieux kobatela santé ke tosala makambo na nko. Donc voilà, donc bato ba retenir kaka yango wana. Tozotravaille, to répéter toujours, répétition programme eza mardi, mercredi, jeudi na 10 heures. Bao bayebi kige na biso bayaka déjà, bao mpe bayebi te batunatuna kaka, bakoya. Donc voilà. Et voilà, mutu mwa souffle nga awa abi ayebi te, excusez, ayebi te kozala musicien ya Fally, on dirait comme un problème na Kisasa, parce que hier na match bobete lobi na Kinkole so na bosani te place oyo bokendaki kovanda, tellement ke bakambiste bayokaka eza bato ya bamusicien ya Fally, mbongo oyo tochange na 20 000 francs, 10 $ bakomi songo, voire même 18 000. Bakomisaka ba 18 000, ba 19 000. Donc eza kaka yango moni koyebana eza ngambo oyo Pepe Kala ayemba. Donc tellement bayebi ke wana bamisia Aigle, bon, bazwi soki bamatisi bakitisi, mais toyaki na choix te, mpo place tovandaki wana tozalaki obligé kaka ya kosala bongo. Nde bon, tosalaka nde bino bomoni ti, mpo biso toza bamusicien, toza bastar quand même, faut bato mpe baliaka mpe balara na biso, esalaka bien. Donc tozalaki mpena lobi, malgré tout topolaki, mais ambiance ezalaki kitoko na Kinkole wana, liboke eke ezongi, mwa sucré, mwa jus. Donc voilà, elekaki mpena très bien. Donc napesi su salam na président Dieudonné Kishiko ndenge ayambaki biso. Donc makambo ya bongo efo ezalaka, ezalaka, esalaka biso bien. Le grand prêtre demi dieu Aristote Touri na kati ya États-Unis, napesi yo mbote. Grâce ya Tela Umba, mama sociale Mboshima Nzenza Kolokop, napesi su mbote na Kaluchi Pembele, mon pote. Napesi mbote epai ya DS Lompinga, mon manager privé en plus international, tonton manager. Bato tu balingaka Djino Loswa. Donc napesi bino mbote, les bons lutete, les vrais na kati ya Paris. Mon vieux José Lomami na kati ya Paris, bambote na bino yango wana. Gino Loswa ye tokos. Voilà, c'en est fini pour aujourd'hui. C'était là l'artiste et musicien Gino Loswa du groupe Est Victime de Fally Ipupa. Bon, comprendre qu'il a expliqué vraiment makambo nyonso et c'est qui a expliqué à long et à large. Moi, j'ai dit comme ça, un grand merci à Ginola Massampu derrière la caméra. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à la montage Merveille Mampouya, Loquette Topete, Babi Migolo, Babi Loquette Topete, invité pour Anini. Et aussi un grand merci à Papa Jano Kachala, Christian Moukoko depuis les États-Unis d'Amérique. Yesu mbote na petit na ngai Eliane Ndaya. Eliane Ndaya, babote tokos. Et aussi à celui qu'on appelle Joe Mungali, hein, Maître Guy Chakiang, on est toujours ensemble. Abonnez-vous massivement dans l'ONG 7 Télévision et au biso énormément plaisir. Ciao, bye bye. ONG 5 TV, ONG 5 TV. Chaîne YouTube ONG 7, babi ONG 7, chaîne ya sika. ONG 7 TV, ONG 7 TV. Awa bokozwa bafilm ya bien, bagagi ya bien, idée professionnelle, idée professionnelle. Chaîne du nouveau, pas comme des autres quoi, balobi awa nde place makambo ezali.